Mobeko enge oyo obima botoya koza pondu yango ababia mbongo pondu na biso kuna te eti moto osala yo sala ozowela oza agite boye. Wana yango ti bapeti na ngai. Me bodongoli te ndeni masa obike badongoli yango te, mais fa bodongola yango te. Mabololo na kati wana. Calme, calme, calme. Na mesala nanga na yekisi yo nyonso koninga tiri. Calme, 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 calme. Naosala yango kaka karaka vite fait. Nabi sokoti eloko ya bololo, ozwanga mabe, parce que mobali nanga alinga biloko aponda bololo. Mesala bie toya ya bato minene baya koliama maboko. Ah bah oui, hein. Ta noki seki 10 minutes ya ebele. Siriki lokola na ngoko tata mo azala moto apondu otushe boye ata mwana mwasi. Eloko akati na otie te, tiko akati eza ya suka na pondu. Bololo tusa pondu lokwa mwasi. Takala te. Donc soki eza lokwa entreprise ko bakolaka na pondu. Entreprise na ye etouche olambaka danger, omonaka Banga te, petit. Mais bino bateka mpe aubergine, yo aubergine te. Aubergine mare wana ta mare oza na aubergine eza te, soma poiro kuna na aubergine na tia tamba mona maa na nini na pilipili ezalaka na kati mamo direct na pima direct. Pilipili batiaka. Yaka, excuse, yaka nano, nalobi bien. Yo soko ozali na kindoki, olanda kindoki ya tate ne yo to ya mama ne yo, mpo nayebi te ansi oyo ozokalinila yo na yeli ozala azi moko, hein? Mpe oza na yo komitala te, tala nzoto na yo, tala costo ya ansi yo na ye lukukani mwana wana soki beti ye mwana wana akoti sana yo moto kobimisa mbongo ezala mbala lisuka mpe mbala liboso kulukila tate ne yo makai ya makambo te. Mpe tate ne yo soko ozali sili na ye ka kubunda akobundela na ngai mpenza ngai natelima tate ne yo mpe makai atelima ngai akusala nini, eh? Oyebi ngai ye soki nakamati soki nakanisi mana tata ye yo iloko ntango mosusu akoki kolonga mpona nani, mpona diabète sucre nde to imataka lokola dollar soki mabanga wana osimbi ngai nde Goliati, yo ndi Davidi. Papa, soki otindaka mwana oyo manke bato mokolo ya li oyokele mawa. Nani? Et puis ndoko olobi bona oyebisa papa na nga oya koluka yo, je te promets. Papa akoyawa okokangela nga bongo te, papa na mpe mwana mutu. Kebani yo, eh? Na mpe mwana mutu, papa na nga so aya. Fantali ya pamba pamba osalaka oza litani eloko moko te, soki ofandili dami soki okei konika masini lodiaka nini, lodiaka biloko oyo bamama bakweyisaka na masini. Nayebisa papa. Ezala mbala esu. Nayebisa papa oyo- Soki okontinue na anse nga moko na kosimba yo na ba mpo umona esprit mabe na bandi okonie yo ndenge tatili yo nakonie tatili yo oluki batate osi yo mama yo na bandi okonie bino nyonso nsima yango meme ngai komi. Nakeyebisa papa. Yebisa ye. Nakeyebisa papa. Yebisa ye ye kutu nasali ye eloko te, nakutani na ye biloko nyonso nalingaki nasala yo mpa mwana nakobimisa yango nde tatene yo. Merci. Ezala mbala fingisa ilamba ya mbuka seka tene kanda obyanga tatene kanda obyanga tatene yo netala yo ne ngapi lisusu lobi bandu tambola na ngondo. Tokende koluka. Te, toza na nani bolie te, omeli mpe ti te. Lobi débrouille wana, débrouille kaka na oyo marie mile ekoki onu ezali tikali kaka nini, mafuta kaka nini, tumba matungulu, banini nyonso tina tiki na kati, pipi nyonso natie na kati, mais kotya mungu asu mingi te. Napokwa tala, zwa osomba sucré oyo ya yo, osangisala mbongo biloko olia te, soma koka umo apokwa oyo ya esili wana ayiki bana kala o tosala mbambo karakaraka. Qu'est-ce que toi tu rembourses à Dadi? Qu'est-ce que toi tu rembourses à Dadi? Orembourse nini na Dadi? Ngai nalambukisi nini? Nalambukisi ezali na quartier oyo, Idingo taka kobeta batata nyonso. Idingo akimaka nani? Akimaka te. Toza na likambo. Ameki boye, nakamati mai ya nkamba, nafwaka ya kwei kawa. Nalobi ngai na yo toza na likambo. Mais Dadi olobi na ye nini? Ngai nalobili Dadi likambo. Olobi kai okobeta Dadi, obeti ngai. Ali kamata position, oza kobeta nga sikoyo. Bon, wani eza likambo. Nalobi kanga makofi. Makaya, makaya. Nalobi kanga makofi. Makaya. Kanga makofi. Likambo nini yango oyo ezaki bato? Nalobi nasimba yo na nzoto. Ngai alo osimbelanga nini? Nalobi na yo. Tata. Lukenja atumboli ngai, banda ngai papa yo te. Oyuka nanu. Nalobi makaya. Beta ngai. Beta ngai. Buma ngai, buma ngai. Ngai naza na mwana moko, bino boza na bali bele, boza bapondei. Nzambe ya nini na mwana ezali pembe udeni. Nalobi buma ngai. Tala, betanga ta mbata wa motemi sepela ngai, betanga mbata. Beta ngai nakobanda kobeta yo. Mafu natie pumuki mbangu mopanzi, natie Yesu mopanzi. Buma ngai. Tala, nakuteta yo mpiki. Buma ngai. Buma ngai na mwana, nalingaka masaki te. Buma ngai. Ndani mokolo wana na réunion namonaki yo te. Abuma ngai. Buma ngai. Na réunion namonaki yo te. Tata ye. Tata ye. Bato oyamba ye. Nalui mafu makambo wana mpe ya parti mafu nalungwe bulungila ngai. Nani chef alobaki akotia yo secrétaire? Naboyiki secrétaire wana. Yaka tika ngai. Buma ngai. Ta nakosimba motema ezokosala bien te. Simba nga. Buma. Décision na yo, yo beta ngai. Yo nde beta ngai. Oza kosala na ngai. Makaya. Ah, makaya. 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 Yala. Eh, asenga ye. Bali bana. Mama. Aye. Makaya. Ay. Ay, makaya. Makaya. Ay, ay. Makaya. Mama. Makambo mosusu nga alingaka koyebisa yo te, nga alingaka koyebisa yo te. Devis omoni akangi motema ndenge mwasi nyonso to akangaka motema. Lelo oyo ata soki bato baloba, quelque part naa na raison. Baparent no bafinga nga a lokwa mwa mwa mwaka moke, bazwaka nga na valeur te. Mpo na ngai namoni ke na supporte mpe trop eleki. Devos, mama na afinga ngai, papa na afinga ngai, surtout soki yo okei na otuna te eloko ya moke boye, fo mona mangalo ekokita na nzoto na ngai lokwa baopesa ngai bijou, nzoka nde bapesa ngai mafinga. Omoni na nyonso wana yo nde kotalela ngai. Nga nde nalingi yo. Et puis na minute oyo nazo bunda bunda. Tala, Devos na biso elongo moko. Ba parents na yo ba na respect na nga ata moke te. Pe bao respecter yo mo mwana na bango te. Ozomona? Po mafinga oyo bango bafingaka ngai donc eleki Devos. Bomona nga lokwa pamba na misu na bango. Devos nyonso to eza po nga nalinga yo. Po nga nalinga yo Devos, so nalinga yo te nakovanda a te ata moke te. Tout justement. Tout justement. Et Devos nazala mwasi kitoko nakobima mpe mibali mosusu mpe baomona nga d'ailleurs kutu ntango nabima ata ntango nalanda ko nagambela na change vocal ni batala nga bato mosusu babengaka nga kutu baobenga nga baotanga litoi naoboya na ngai na change vocal ni. Tozobeta makambo mosusu okota na vocal ya kolinga kolinga nini? E kasi ko mpo nayebi soki mpo natala lisusu valeur na ngai nyonso tutu navanda kaka mpo nalinga yo Devos mpe nalembi na ngai nakomi na suka omoni nalembi na ngai nakomi na suka Devos malamu nazonga na ngai epai ya Ngai naza mobali nazobeta moi mikolo oyo nazobeta match oyebi ke depuis nakutanaki na Gode motema na ngai eza ya kobeba motema na ngai ezoba mpo Gode azalaki nayebi te bouriki soki eza bien zoba na classe oyo ngai nazolakisa ye soki azwaki examen d'etat kuta aza ba pourcentage ebele koleka ngai na examen d'etat ye aza 65 pourcent ngai nazwa 55 pourcent donc ngai nasaleli mutu mutu azwa ba pourcentage koleka ngai alors depuis nakutani na mwana mai wana mutu na etambola. Mutu na yo etambola nde nini? Oke ba mbiasa okondima bafutela yo chambre ya 200 dollars, okozwa 200 dollars wana oya redrink Devos yo oza moto olangwaka ata na vie na yo te. Bafuti bafuti ese ngango nayebaki namoni kaka bafuti ntango tozomona na ntongo nde namona baye na bafacture nde basalaka ke biloko tokonsome na butu namoni chambre 200 soki ti soki nini soki nini. Ntango yo okenda olala na interne mutu na okanisa ye nini? Tozalaki na ambiance soki na boîte donc na ndenge esalaki makambo oyo esalamaki finalement yebi te. Nga pe nakoluka ambiance mikolo. Nga pe naluka place nalala pe bafutela nga ata 300 dollars. Nalembi na Devos. Mais kaka si. Obimela wapi? Awa ko. Mais kaka. Devos, obimi te? Mama courant eza te. Mwa mpondu na ngai natikaki kuna na kwanga na ngai naliaki ndambo natiki ndambo ezali te. Devos, yo moto olia yango. Kama mama bango yango oyo. Ah, mama, nga namoni biloko boso na sande. Ngai motema na ngai evimbaka mpe evimba boliko ya makambo na yo oyebi yango bien mpe docteur ayebisaki ngai naliaka moke moke. Okamati pondu na ngai na kwanga Devos okati mpenza olei nyonso mpo sisi otikelaki ngai ndambo te mpo na nini? Mama, nga aza makambo mosusu ele nazoba azolongwa awa yo sukuzu nanga suma makambo pondu. Faute na ngai te. Ngai mpe naye makambo na ye koyebisa oyo nayali na yango mpo eyali kotrouble ngai moto moye te nangi na navanda nano mpo soki nakoloba boye nakoya kokweya liprestation awa. Yo lingi okende otika mobali? Mama naosaka makambo bino boyebisa ngai. Tika biloko wana, tika biloko wana. Boni boye? Bino mo bato boyebisa nga a bobi na nga nde naza bona bobi na mibali na badéputé na bo papa abakisela nga abi na nga nabongi kutu batiela nga banderole na nsima bakoma mpe mama député nabongi naza na pavillon 5. Wana aloba bongo. Papa moto alobaka na ngai ko Tolobaka. Makambo nyonso to wana yo oyebi yango. Wana tolobaka kaka tika to l'amour ya bato kokota na kati. Boni boye ko oyo okosilika boye ndenge nini okoboma Devos ya kokufa te? Naboma ye wapi mama? Nangi Ah, kosala boye te, kosala boye te. Nga mpe mayele nalala na ngai. Tika biloko wana boniko. Molobelanga na ko nde nakokende nga nakosuka wapi? Hein? Okomona bakupe oyo mokolo mosusu ekobongwana liksi ye. Ata tofingaka ye wana ata tolobaka nde mabe mpo tocourage ye mpo azwa makasi ya koluka yo mpo bozala bien. Mo mafinga yango ezonga te epa na ngai to bofinga ngai azala te. Te, olingi sikoyo nafukama nasengo pardon? Te mama, nga alobi na yo. Te, sikoyo boye. Te naza oyebisa ye kaka. Tika nano makambo wana, tokotala yango nsima. Mpe ndenge yali ya okokende te boni boye ko Devos, Devos. Mama, nazoyoka loba. Devos. Oui. Nabengi yo mbala misato. Ya misato, eh? Soki omoni boye, eh? Na baimere oyo ngai nayali na yango mpe seri oyo ngai najui seki makambo yali minene awa nakoka mpasi na motema na ngai mpo videlo ebutu mobimba alali te, alali te. Mpona? Okotuna mpona ye alobi akoka lisusu likisasa te vie ekomi mpasi yo mpe jwa mosala okojwa te toyebi kaka ndenge wana soki ngai nabeti mwa bamatolo te tokolia te ye mpe akomi na ye deya mobange alingi asala zilete na lopango oyo. Gillette nini? Mpo oyebi zilete te système ekóma na kisasa zilete ya mapango oyebi te. Akata lopango. Eh, tokati ndambo toteki, ndambo mosusu etikali. Bobo okatela ya kote nini? Oh. Alobi tokata kote oyo te, ndako wana etikali. Po ajonga na ye mboka, asala na ye ba ferme na ye. Bokata na porte na biso. Kote wana ekei te, ntango nakoloba na. Ah, mama, esprit nini wana? Bongo esprit yango ya ye ya ngai to ya tata na bino? Koyebisa ete bongo sikoyo akokata wana soki nga na kolala wapi? Mais napekisi ye Devos alingi te, alobi ye ajonga na ye mboka, akende kosala ba ferme na ye, mbongo na ye akozwa ndambo apesi ngai soki nalingi kokende Kisasa, kokende mboka te, apesi ngai. Oyo mama na pose nga problème, bino su ba parents bo pose nga problème, soki nakoma na problème bali nakufa bien nasala nini? Devos, bongo yali ngai? Yali ngai? Mama, nani azwi mosala te? Sikoyo ndako wana soki bobengani biso, soki abengani yo te, soki nakokende wapi? So bokati wana ndako ya monene wana. Nanga monene. Na bino na ndako esika moko. Ekosala boye. Ezala te. Wakutu Devos, réponse mpenza ko oyo ngai nazwi na ba question ngai na banda oyebisa oyo yango oyo. Yango oyo nini? Eza moyen ngai nakende na ngai. Oh, mayele. Mayele nakende, bozomona te. Biso tobanda awa, mama, bino awa mindondo ezalaka bo tobima na porte moko. Yoka nanu. Mama, bino awa mindondo ezalaka bo tobima na porte moko. Yoka nanu. Boniko? Yokanisi ngai ndenge nayali boye, ndenge nafingaka Devos wana, namema ye 9 mois na libumu, nayokaka mpasi na ye ya mwana na ngai. Est-ce nakoki kotika kaka atelengana kaka ndenge wana? Mais bongo boteka ja lopango. Ndako ya monene yango oyo. Te te, wana esimba te, esprit na yo te. Sikoyo boye kotia ngai na quai de poisson kuna, napekisi tata no alingi te, yo ana aloba proposition tu. Esprit oyo euteli wapi? Bongo basala. Mama, soki boteka lupango, boteka ata lupango, bopesa Devos ake poto. Mais oui. Bakende mboka na sens nini? Mais ali mbongo na ye, ye ali mokongo, bango bakongo bayali na ba coutume na bango, ayali na bana nkasi na ye na bato ebele akosala na mbongo wana na mboka kuna. Yebisa ye bongo ke ngai nalobi ekosimba te. Botake. Dadi yake osaka yo molelo. Ah, lelo nazanga moko, mais ve dadi yango azalaki awa tosoa car na dépassé na ye place naza pene pene naza bandenge. Oyokisanga vieux. Ah, mais nga azotuna na dadi. Mais papa, problème nini? Est-ce que ninga nasalaka esika mona dadi? Taloba na ye wana rendez-vous na Zadio Mulumba. Hein? Abengisa ye biso tokutana ne na ville. Mais ye sikoyo tini ero vraiment obiki Zadio aza moto akazala ne na poto, azalaka na Kin te. Bato ya poto bazalaka nini? Oyaka omona ye kaka. Zela ye kaka quelque part omona ye, eza problème. Oya koma kokotikela ata message. Kambaka dadi. Bizarre. Oyebi ke azali kaka. Papa, balobi na yo zela ye kaka omona ye, pusana nanu kuna ata liboso otali ye. Ah papa, nini yango otungisa bato? Oyebi ke vieux osango ne epanzani, abomaka ngomba mobimba, baliaka yango te, bakunda yango. Masa na ye mpenza Seli Bulakasi na Luanda, moto abeta lisolo wana. Epi yango chaque dimanche azalaka na Bandundu. Vieux oyo omona mokolo kar oyo lelo kare mosusu, lobi kare mosusu, mpe omoni bakisi misusu, bino bosokola bakare mokonzi osutuka omaka loboko evimbi te. Yaya, babiloko mosusu so bafula bino fo bokomaka. Po vieux na oyebi selon lisolo nde babetaka vieux azalaka na bandundu azalaka na kati ya zamba soki okoti kaka obeleli kaka kombo ne kaka vieux wana abimi ye moto asimbi film ebololo omona bato nyonso batambola bajipa musique vieux wana na bandundu baosala bango ale bino ozwi bamabanga na ndenge osokolaka bakara boye bakara mababe yebisa nde dadi na koluka ye nazongela ye moko akoki kaka esaki ye ekomi neti abona liaka lara mikolo mosusu bakoleke pa vieux ya oseka batali bino masaeri moko. Devos. Nini yango? Obeli? Eh papa. Papa nazoyoka bien te. Soki omoni ke ozoyoka bien te, kende na bango na ndako te, naluka eloko kisi omela. Kaka nanu olo ata basapatu kasi. Tika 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 tika. Oyoka kasi pasi wapi? Ah, makambo nayoki ah, yango biso tosala toye kotika bato mosusu na mokili beneni. Oyoki lisusu nini Devos? Nga fo nakende. Wapi? Il faut nakende. Wapi te? Oke wapi? Il faut nakende. Il faut nakende. Devos. Marilyn. Mais biso tozolala. Devos ozobangisa nga te. Soki likambo ezali yebisa nga mbama ozala boye te. Soki ndava na mabele Devos ata yo. Bongo nafandi esali nini? Yo mwasi mpo na tutani ah. Obela no mpe te. Bato mosusu tomonaka baza na bambongo na mboka oyo nzoka nde bakendaka. Wapi? Ah. Bapesi nga so kote moko boye. Donc nayoki kaka oyebi nakenda koluka dadi, bapesi nga dadi aza te. Nakoki soki kosomba soki savon. Nafandi kaka boye nazoka kaka masolo. Ke jo moko ba jo moko bangimbi boye. Bakenda soki pa papa moko boye kota ngamanzo soki ngamanzo. Kuna te. Nzambe mwa ayebi aya nini akopesa biso kuna bakotanga pardon biso kuna te pardon papa. Baye na amen. Ekoyisa ye nini amen. Devoso yo okufa pamba likolo ya susi ya mituka baninga. Nafuna kende. Devoso mo makambo ya boye basola yango libanda boye te. Fallait pas kutu oyebisa ngai mpo soki oyebisi ngai na opekisa yo soki oza na mposa oluka mpo na vie na yo ngai mpe nalembi situation tovanda quelque part na bomoto ezosala kobanga mais soki eza yango na bacondition mwa makasi te toboma mpe motu te devosi ah wana biso soto totiaka motu mpo ngai nalembi famille na ngai nde bazoseka ngai taka baleki na ngai nde babongi ta baleki na ngai bavi baza nango Ta Janine kuna na Londres na Allemagne na mobali ne Gabe nde famille moko bepesa ye lokumu. Nga bamona nga kaka pamba. Devos pardon, biso surtout faut toza considérer na kati ya famille na ngai. Pesa nga considération na so omoni ke eza nango ba sacrifice te ke oyo tokoboma moto oyo tosala likambo. Il fallait pas ko totuna nga, il fallait okeka mbamo Devos. Te na ye mpo ozwa mwasi na ngai toyeba oyebaka meme ke mobali na ngai Tala boye babi moko omoni yo na yo ngai no tonyokwami namoni pasi eh, omoni pasi mpo na ngai ozomona sikoyo ntango nakende foka nayebisa yo place yango mpe nayebi te nakende koluka obi kaka ngamba nco nazwa kaka bisawa nakeka na mituna kaka esika nakokuta nakoti kaka naluka kaka mais nde ozokende wana so omoni place moko ata place ya obenga ezali ebenganga mpo kitisa nga motema mpo na oza alese. Bima nano awa. Oyo ka soki olali mpe no mbeto yango mpe malonga te. Drap ya malonga te. Soki olalisi kuna olali kaka. Eh? Okobima te nanu te natuna na mama kuna soki programme ya ndenge nini. Mama nalali te navandi kaka. Koyaka ndenge wana te. Mwasi na ntongo nyonso fo abima. Lokola ngai na yani na yo boye. Otuni mama eyali boni eyali ndenge nini ngai nakopesa ba programme nyonso. Ah sikoyo na nini nabima awa. Yo kolala be kolala. Soki na bino nakende na ngai omoni ke nakotika eloko moko te awa. Yo alalisi kaka. Eh? Limbisa mama. Nayebaki. Nakobima. Soki nakobima awa nakokende epai ya nani mama ya moningano wana obetaki na lisolo ya Mina Ifuwa oyo azalaka na Londres kuna. Oh, wamukisa ni kuna. Oh, nakokende kuna, nakokende kotika nini lettre epai na ye wana autaki Mpoto. Eh? Mpe kala te akojonga. Lokola akojonga wana nakokamata lettre nakotinda epai ya mwana na ye apesela ngai mwana ya leki na ngai Sandra Mura kuna na Bruxelles. Bongo nini osalela ngai mosala nakotika awa. Basani yali kuna osukoli natie mwa 2000 wana oyebi kaka ndenge tobolaka na biso wana oboli mwa matembele mwa tomisoni pembeni fufu na lingi ya masangu te mayele ni pado esoma. Mama koke kutu mosika na bafufu ya masangu te mpo fufu eza te na 2000 nasomba matembele nasomba mafuta nasomba baepice na kati mwa mbisi babwaka na kati kaka na 2000 wana fufu na kati. Bongo na 2000 nakobetela devosi turu te kuna na wenze kuna. Sanje programme pado fufu ya masangu te. Fufu masangu te mpo na boyi na ngai olingaka olamba fufu masangu ya ebele ebele mpo otielaka mobali no aliaka aliaka biso mo bakolo mbongo tozwaka biloko mike. Mama ngai nasi nalembi pondu banda devosi akoma onika pondu yango tokoma lelo pondu lobi pondu lobi okuna pondu. Tala ndenge eyeli so vitamine. Mpondu ye wana eyeli so minene te. Oye monene likolo ya mpondu. Tala makelele wana na ke. Mama demi yango obi ezali koya mesa. Na mesa wana tala kaka kokontrole wana okomona. Dedi likambo nini kobaye makasi boye? Olalaki na ndako te? Non. Azali? Azali te, kende gambela. Ah. Tika ba animation ko. Nga na uti wapi? Oti terrain. Hein? Aza wapi? Aza. Bon, tala, yo oza moto na ye, nakobombela te, devoir sa déplacer mwa moke. Olobi nini? A voyager mwa moke. Eloko nini yanga asala? Eloko nini ye alinga asala? Asala nini? A déplacer mwa moke. Aumela te. Tika ko, devoir sa déplacer nga nayeba te. Ake mosika te, aza kaka na Congo awa. Non, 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 non. Oh. Akoki ebongo te, atika ngai. Sikoyo baniongo oyo ya ba bon, tika na bimisa pe secret. Na ba terrain to tomelaka pe ba titre. Sikoyo baniongo aza nango na terrain, tomelaka ba titre kuna. Mwa mwa ba desu pe. Oh, eloko nini asali ko? Futela ye soki aya ozongisa. Po nga na na mbongo te, so nazali na ngo nde na futeli ye. Devos. Oh, sikoyo nga na kobombelo place Devos aza. Mère aza. Aza te. Marie-Hélène, sois gentille. Devos akobimaka boye te, batikaka boye. Foli olinga ba problème. Nga naza nango na problème. So ye moko azali na posa oyebi so alinga ayebi so. Nga kutu nabombi te nayebi so yo. Mais awumela ata oya makambo oki osala oyeba yango kaka ti dadi. Omitungisa mapwani. D'accord, na comprendre. Donc ozwa masa azwi déjà. Yango abandi kokima boninga. Non, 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 nasepela bino te. Non, mais azwi ko abimi nini? Transport azwi wapi? Afuti transport ndele. Te. Soko oyebi kutu ba miracle tosali po ya kende. Nasepela ye te. Zela ka soka. Tozo souffrir ensemble. Siko ba ba niongo aza na kuna ba mapa ba fufu. Dadi siko zo ganga bato nyonso tozo loba na. Kuta haute voix ko ganga. Eloni asali wana. Ah. Nasepeli na yo toza moto koloba na Devos bote. So Devos azo nyongo lipo okelo wana porte ngo otiki ngaya. Ozo former bato na baba. Nalobi po nyonso loba ke nako nako sa Devos bongo te. Ye ba kosanga bongo te. Oh nini yango Devos. Ako ndima ça me faire signe. Oh ade sasa oya tongo oya bosola bino mbalezi. Oh changer pe kolako. Oh. Kela odinda na Eh papa. Eza pasi. Mwana zoki, mwana zoki. Yesu beka na solo. Naluka ntango oyebi ete oyebi nanga azala koto boye. Oyo eza mboka na ngai, territoire na ngai, doyen. Bisika nyonso bayibi doyen. Yo oza corps étranger, wi kosala nini awa? Nazoluka tanfumu doyen. Tanfumu doyen eza kaka moko. Tanfumu doyen memeo. Ale juk, telema. Telema! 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 Nalingi otelema dikolo, telema dikolo. Nalobi telema! Telema nalobi! Omoni te ke kofanda no eza kosala nga kanyenganyenge, oyebi te? Odingi nini, oza koluka nini? Papa, naokaki na lisolo. Oyoki na lisolo makambo nini? Oyoki nini? Opesaka bomoi. Ah. Yo mpo ye? Voilà. Ndenge uye boye, eske muntu atindi yo? Ndenge uye boye, muntu atindi yo? Ah, napesi yo invitation. Merci. Lukula eza lisolo ezozala mpe makambo ya masolo. Yaka. Kusana. Yaka, yaka, pusana kubanga te. Pusana. Petit, omoni esika oyo. Oyo eza territoire na ngai. Ngai nazalaka na ndako te. Nzubu eza te. Ndako na ngai eza zamba oyo. Nakoki kolwala meme na dikasa oyo eza komona. Nalwali. Ah! Nakoki kolwala meme na dikasa, nalwali mpongi. Ndenge eza wana makambo nayebisi yo. Kenda asalele yango. Soki osali yango ebongo ozongela ngai après 2 jours opesa suite. Est-ce que oyoki ngai? Est-ce que ozoyoka ngai? Ah! En plus, soki odingi oya koluka ngai, il faut belela tanfo doyen trois fois. Nakobima! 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 Ah! Wana eza premier épisode. Etikali deuxième épisode petit. C'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Hélène! C'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai. C'est pas vrai, Hélène, Hélène! C'est pas vrai, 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 c'est pas vrai. Dollar, ebongi, ebongi, ya, ya. Mama. te. Obanga eloko te. Oh. Petit toyokanaki na yo ndenge nini? Hein? Non, yebisa nga toyokanaki na yo ndenge nini? Vie. Vie, namoni mbongo mais nazobanga vie. Hein vie? Nazo nazo comprendre te vie. Mbongo ebimi ebele nazo koka nazo comprendre te vie, nazobanga. Non, petit nayebisaki yo ke soki omoni mbongo ebimi oyela ngai. Hein? Ozongela ngai mais nazotuna ye nani? Ntango mbongo wana ebimaki, nani amonaki? Ozali kaka na madame. Ah, ozalaki na madame. Mais naza na posa bozonga na madame wana. Boya lisusu epai na ngai. Nazobanga kolia mbongo. Non, petit. Mbongo nalobaki eza mbongo na yo. Na denie so, donc somba bilamba, lwata, ou changer. Donc vie na yo echanger. Eza mbongo okoki kobomba yango na ndako te. Faut vie na yo echanger, changer makambo nyonso mais lokola mama moto amonaki mbongo wana, yo ya na yo. Toya na madame. Boya na madame na yo, obanga eloko te. Tala ndenge na petit, tala ndenge na ye. Nyonso wana donc na ye mbangu pwana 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 koyebisa makambo oyo. Pasa boye mpenza nga naomona. Okay. Tokomi ti. Oloba nde oloba to okoma. Eh, makolo Nzambe. Eh, napema. Pema. Yo tomata te. Tamfumu doyen! Tamfumu doyen! Tamfumu doyen! Ulele mingi te mon fils. Mama telema. Allez zonga place ozalaki. Zonga place ozalaki. Kanapi. Ale napi. Zonga mbangu. Zonga mbangu. Allez, fanda place ozalaki. Voilà. Bana butosi nde bazalaka ebele. Allez, tala ngai sikoyo. Merci. Nayibaki petit bukuya na mwasi na yo. Kombo ni Ilene. Nayibaki bien. Mais osalaki erreur petit. Okimaki ngai. Okanisaki lokola neti ngai naza limite. Baoyo nyonso oza komona minene awa na kati ya mboka oyo nyonso mpe libanda mpe partout. C'est moi. Sambwi wa baba. Tamfumu doyen, c'est moi. Oza bana botosi, bobanga eloko te. Omoni nzela oyo ndenge eza mibake boye. Okenda na nzela oyo te, kaka tout droit. Bolanda ngai. Bolanda ngai. Bolanda ngai. Bolanda ngai. Nimusi batika ngai. Batika ngai. Banga te mama, lwanda ngai, sala noki. Naza liboso na bino, omoni te naza komona bino bien. Naza kaka liboso na yo mama. Ah. Ulanda. Peti omoni ndenge osepeli? Ozwi mbongo osepeli eh? Namoni ozosala makambo ya minene na mwasi na yo. Mais osalaki erreur. Sikoyo toza kobongisa. Mokili etongama na maloba. Ngai mpe oyo naza kosala eza kaka maloba. Nakopesa yo singa duketu te. Nakopesa yo bagi olwata te. Nakopesa yo eloko moko te otya na nshingo na yo. Ah, kokanisa te eza chance, eza mpe chance. Bikilo oyo naza kopesa yo. Oyebi, oyebi chintu cha tonka nyina, oyebi? Tonka nyina, oyebi? Oyebi te, eh? Ah. Tonka nyina boyebi te mais tonvi boyebi tonvi. Ah. Cabinet? Non, cabinet eza wese. Oyo toujours sala kuna. Na dingali eza nye. Ah, voilà. Wese. Nye. Bokodia nye bino mibale. Ah, ah, iso okoti mama. Iso okoti mama, il faut okoka. Bokodia ntumvi. Ya biso moko bendeli. Oyo bantu basadi. Bozwi bose servir chaque midi. Chaque midi. Yango ekozala kodia na bino. Mais aujourd'hui, Nalingi namona essai technique. Ayi papa. Wana eza mosika mpente. Tobangi ade. Elia. Toza na essai yawo. Botelema. Botelema likolo. Elia. Sikoyo tozwa yango ndenge nini? Elia. Bokobanda kotya yango na kati ya sani. Otye na ata na kwanga okolia, ata na fufu okolia. Surtout oyo baliaka na fufu ezalaka lokola diarrhée. Là vous allez faire maintenant des sauces bien. Allez, botelema likolo. Toza kokota awa. Mbongo ekobima ebele. Ah, sala noki lwanda ngai papa, yaka test. Kubanga. Yaka test. Yaka kosala test. Oyo nalingi nasala eza bukonji. Nazopesa yo bukonji. Kotisa liboko awa. Allez, yaka kosala test. Tu vas manger aujourd'hui. Tu vas manger des cacao. Tala garçon là, mama minga kosaka te. Mama minga kosaka te. Nayebi mama ezaki Pablito. Ezaki Pablito. Nzambe. Abina bibaka Nzambe. Tala. Ezaki Pablito. Eza moke. Bota batita ninga, boka papa na nani na mama binga mavali bia. Na peshanga na nga bosimba te, beka mara. Otuje te. Otuje ba mewa. Mati mwasi aza susu beyeko aotinda bafantasi moko bwa oteka bina atekela ye. Ah bon? Oui, mati beyeko oti bafantasi elula mingi elutana. Osiliki. Est-ce que sozi te? Yango na bele na devos. Devos! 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 Attendez! Mama oyo mobali nanga te. Te eza ye te, eza sozi na ye, sozi. Bakoka nde kokokana te. Jamais koza chauffeur quelque part alati bien peshanga alati bien. Na l'émotion na mama na nga Nzambe. Siriki omemaka. Okay. Oke wapi, oke wapi, oke wapi. Yeah. Tala, na mituni eza sozi to eza mutu ye moko to eti sikoyo na comprendre rien. Chaîne eza ye te. Siliki. Yaya. Donc naza na suki ya nzoto etelemi nga nzoto biloko nyonso elamuki na nzoto oyo elalaki ekufaki elamuki. Na bien. Oyebi ke rendez-vous sikoyo oboyi na eloko te mama. Bato bazalaki lokola mitraille. Mama kombo Siliki ekimi. Tete oyo idebosa mobali kitoko. Nzoka nazalaka moto ya pembe. Taille avantageuse et surtout tambola ye. Nzoka nazalaka ne moto ya pembe. Mama! Nzoto mpe eza kolata nango elamba. Oye, ofika ngai mabe. Nga kutu nazali kozala mwa badose. Mais ofinga divorce mabe. Noki soki amona biso te. Lokola nalata masque ya puma ko nde ba reconnaître nga te ndenge navandaki wana bayeba nga lisusu te. Na mosu akufi te ko basekaki te. Mosu akufi te basekaki te. Na bien otala otie edo mozambo otie na divorce oboyi na nini bakokana te. Baspe nde moko ondima ondima teke oyo auti poto azala Kinshasa. Ondimi ba Patrick Makoda, ondimi ba Guy Makoda, ondimi ba Patrick Muzamba. Donc oyebisanga okolongola ye na eloko nini? Shiko Chambala kaka te. Tala ndenge alati. Bamesie propre, okolongola bango na ndenge nini? Bana Belgique, donc lokola so babi soki auti Belgique, ki azalaka na baPatrik Muzamba, okolongola na eloko nini? Na bajo tumba nyonso, okoboye na eloko nini? Mama, mama, mwana mobali oza na babiloko ne ya bien, nzoto abombango e. Ozwi nimero na ye, azongo ndenge eske ayebaki biso niveau oyo azalaki wana koyeba biso? Tobima lokola bana balokotaka bale na stade. Mosala na ezozo ndenge na mimonaki apesanga. Mobali kitoko tai oke soki oza mpia kebombaka ebombaka kitoko. Wana nabeti machine ya jipona, jipona ya combien? Nzoka na azalaka na démarche, bapantola minene wana lokola oyimitaki ye. Lokola moto aliboma azoteka na Devosa mobali nayoka nanga so ete na oluki na mikiti mwa mama. Devos bandaka ntango toza koswana, atiaka mosapi ne vers ngai. Devos atiaka mosapi ne vers ngai. Mesha ngolo beloko nini? Yo mona teta tozoswana na bale siriki siriki, atiaka mosapi. Jamais, jamais Devos azosepela na nga. Obosani moto azosepela dadi, dadi moto azosepela. I pardon, i Devos yanga. Devos asepela na mokolo nini? Atika boni. Oyebi moto tozoswane na porte epa beli, Devos alobi nanga yo kutu oyo mwa peme nalinga nayoka mwa peme. Momozu okosi. Devos asepela na mokolo nini? Obosani dadi nde asepela na yo. Jamais. Devos ndalinga. Bamai na ngai eza badevos omwana ndako, tokotia na mondele. Tokotia na mondele. Tokotia na mondele, ebembe kolala. Ekolala po mobali na ngai, mobali na nga. Ndenge moto apesaka ye mpe kombo Siriki. Yo Devos aza mobali nanga kala to tozodiskute. Devos abi. Tokobebana, tokobebana, s'il te plaît, tokobebana. Na mobali asala bajete, oyebiki na mobali nga asala na bajete. Bonongo asaka. Bajete, oyebiki na asala bajete. Oyebisa Devos, papa obitina na oloba na ezali na protege. Siyoka soni ti, siyoka soni. Balobi eloko oyo balingaka yango nde bafingaka. Mobali na nga, Devos mobali na nga, dadi nde na gei osipwani. Ngani na bangi yo, ngani yanga na bangi yo te. Tobenga batemo, totuna ngani na bangi yo. Mobali na nga Elise akozala ta ko Elise akotémoigne. Benga Elise, benga Elise. Tala mama. Shamba welaka mibali boye te. Mpona so omoni mobali okomaka shite ndenge avantage ngai. Mpona soki okoma omoni mibali okomaka. So nazwi okete. Nayebi te, yo oza ndeko na ngai, Vue de Loin, oza na kati awa. Biso bato ya liboso tusumba kotoyo bana tuza kobuta bana balandani et puis bacamarade. Mais moi, qu'est-ce que moi j'ai bénéficié maintenant? Mwana donki nakoyiba te, nakende na ye na mai ya Nkamba, bavwitika ye mpo siansi eya, ou bien naluka sango moko boye lokola babe joli batie loboko bie koma. Soki ngai nakovivre, nakovivre na nièce, mwana nièce na ngai aza na Angola, Madolu Zolo. Madolu Zolo wana amona semaine, papa, noko kamata mwa 50, noko kamata mwa 50. Sa Madolu Zolo mwai te na kovivre te na John Malulu. Nani omoni makaya bana oyo biso tobotaka ene mosusu kaka biso bapara malobaloba na biso yango ekitelaka bana. Biso tomonaka bana ye baninga te. Oza informé? Te, informatique naza koloba na yo te, mais nazoloba tala ndenge biso toboti bana. Ebonga koboti bana ebele, misusu babongi, misusu babongi te. Mais ya biso komona mwana moko moko et puis babonga te. Lelo Devos akomi na mbongo na ye, Devos akomi kovoyage pampamba. La fois passé auti kobinga papa, naza na Brazzaville, nakutani na Patrick Mongala. Patrick Mongala baza kobenga ye la mèche blanche. Akutani na Sekou Amadi, aza West africain, mais aza kosala bafere na Devos. Ba Jacques Kalombo wana, omona moto lokola Jacques Kalombo na Chikapa. Devos akomi homme d'affaires. Ngai eza kosalaka mpasi. Dadi akomi ntina niveau ya kolia nyau nyau oyo na biso bakongo bapekisa nyau na bana quartier. Kaka na monoko yoka juif noir aza kokumisa bato oyo baza na mbongo, mais yo oza no pauvre. Juif noir, juif noir, kombo mosusu abengelaka ye nani? Sisa bidimbu oko non. Mais vraiment mwana okokosala effort te, ata mpa bato yango oke koluka mosala basungaka yo. Nga tosala rendez-vous, okende omona ndako ya Devos. Omona Devos ndenge akoma na position. Sikoyo Devos sikoyo eloko nini asala po akende akenda na mai ya Nkamba ou bien sango atia elbo. Courage. Pesa temps na temps. Likambo na likambo na temps nango. Temps na temps mais courage nde eza. Devos président Fule ya Chine aye boye Devos azo déclarer Devos a déclarer azozwa mokanda awa. Président Fule oyo ya Chine azozwa mokanda awa. Ba Youssouf Bivuala. Ba Patou Lelo moto lokola Patou Lelo na Chine, docteur Patou Lelo azozwa mokanda awa. Ba Pablo Makwiki bazozwa mokanda awa. Ba Mara wana na elefa ba boutique Mara. Ah, oyo oza boza kosala nga pasi yo oza koyiba. Motisa tisa tisa na moto akuma kaka miokono fiorio miokono fiorio mesala makasi yo mpo okuma lukula bango wana ezali miokono fiorio Azokanga. Akei na beach po akatisa na beach wana. Bakangi ye. Bakangi ye. Na kupu alataki balobi oh oyo aza mwana ya oyo balobaka soki peko. Bakanisi ye mwana mai. Vraiment na bien. Expliquez-moi Zebeli. Yo sala rendez-vous. Faisons ceci. Mikolo koya tozokende tozokende na devose. Kozwa. Baseki nga mpe mingi o, bakani nga mpe mingi o, ezokosala, ezokosala. Sheri yaka na ndako koni, boni bakandakanda mwasi na ye na bali na esengo te, ayanga mpoka na linga, kuna kitusukaka na Yaka na ndako. Naboyi, naboyi ko. Nakota kuna mpo mama ntango akotanga sisa masi. Lulu ye na humeur ya malamu te. Eza nini? Ozoyoka ata mpasi na motema vraimen ntango vie ya devos ndenge ekomi na marele ndani. Hein? Sikoyo yo obengamaka tosaka no kaka boye. Comparaison trop ala. Comparaison nini? Mutu bozalaki ne boye bango bazomata yo ozotikala kaka seke dadi yo mutu oza na malediction nga asalaka na. Oh. Donc nde ye azwi vi na ye yo motema ebandi koswa ebandi koswa tokoma neti bango. Non, mon homme dans la chasse de la vie. Nde nazoyemba nzembo ya Yezu okosala yo kasi nazoyemba pa yo baki nakenda makambo eglise na mikoti na eglise nakomi koyemba pampam za na patience nga mpe ezokamwisa ngai defense akozwa mbongo bongo tele te soki azwi liwa me nakolinga nakota na profondeur te Pourquoi? Ozomona te ke yo ye munene makasi mpa na bino, nga mpe munene makasi, baleki bakokosekaseka nga na ndako. Moninga omata nga yo otikaka nga na position Oh. Shera moto tika ko mama. Hein? Tika na yo, tika na yo, tika na yo, yaka yaka totola. Asili toyebi te mama, nga mpe ezokamwisa ngai. Eh, bazotongatonga ete na coin wana bato bavandi bazotonga ye azwi mbongo wapi? Azwi mbongo azosambela kati, mwasi na ye mpe asambelaka, osambela kati mpo mwasi. Yo luka jour mona tosana ata mwa 40 jours na biso mibale ka tomikangi. 40 jours tolia te. Ah, longwa kuna. Ah, longwa kuna. Inini 40 jours tolia te. Eh, longwa kuna. Eh. Nakokoka te matokolo ebimi ngai 40 jours. Tokozwa kaka mama. Ah. Ndenge azwi litala. Nana te kozwa zwango mpenza osengi dadi toluka vie. Ozomona tomikoti na losambo tokoti balete yo ntango oyebi okoma te dadi. Oyebi okoma bato okangama na bango ya minene minene ebele ebele na mokili oyo boye oyebi okoma. Eh? Ngano inde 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 babiro ata seti par jour tokozwa te. Eh? Edi nakomoka soni eh? Omoni boye tolekaki na basere na biso na moi ozonika motuka bamona bare baoba eh, vrai jour vrai jour nase motema mpe aza ya ngai. Soki nasali yango na mboka mosusu bokosepela nango awa boza kosepela nango te. Africain mais eza mosala ezokotisa mbongo. Ozozanga eloko? Ozanga eloko te. So nangi nabimaka se nalataka boye na changeaka mpe obosani. Se maîtriser eza vie, tokonyokama te, tokozwa. Nga mpe nazokamwa divorce azwili ndenge nini? Ça m'étonne, mais nalingi nakota te na. Est-ce que yo osi okutani na Marie Okanisa photocopie soki eza ye obi eza ye te. Mokati kote tala sola parfum kaka ya na ngai na na panike. Wana okritike ngai. Ase jour wana alobaki na ngai soki nasola motoki nasepeli na yo te. Sola parfum ya Marie bazotambola boye bango na bale ya tambi mpenza boye sola parfum kaka na panike me misu makasi kaka omoni kaka tala kaka biso bana kin. Toluka solution. Tuna ye. Natuni ekwani camarade na yo nde nga nayebi Marlène na nsima ya yo na Devosi. Oza komona? Yokanisi epai bozalaki teva boye olingi oboma no libala. Mama koyokaka bato te. Rene Misa yemba ngo. Koyokaka bato mingi te. Moroyi Rombo, noki te tokokabwana, tokotika bana, tokotika lisitwale. Olingi orate lisitwale, lisitwale yango ye. Siko mobali nakomi niveau moko na ba Igor Balu, beauté plus l'argent, ndenge moko na Devos. Eh papa, beauté Devos ebimi. Epuis beauté de faux eza eclat eclaircissant frappant. Obota mwana papa na ndima etaswanandimaki te devos soki aza moto makanisi ko fo monduki ya sapato na ye wana atiango lokola mozole bato bayaka bapaya nyonso tala leka awa lelo komi ayekolaka diferent. Boni mama kuna? Eh, mama ye ake epai ya Patrick Mongala la mèche blanche lokola atunaki Clovis na papa Juif baya kozwa ye nde bake bakutana bongo akoya boye papa deja ah Devos Non, mon père, toi tu es mon père de tous les temps, de tous les jours. Avant, c'est ça une semaine. Ma veste, attends. 2 minutes, 2 minutes. Merci. Defosi akoki mpe motuka ntina parlement na kati mpe alobi mpe bayoki honorable honorable Defosi te tozomona bazekoko moloba bapaco panda bapiese madio. Est-ce que bondimaki mwana biloko papa biso na tangisi mamusu onafinga biso? Papa, je suis là, je suis là, je te dis que mama na yo pati kati koko na nga nazoyebisa mwasi so na balo kofinga ye mpo na mama nazondima te nzambe na ngai. Ça c'est pour toi. Donc eloko makolo eza te, eloko makolo. Non, eloko makolo ezozwa. Na Nigeria makolo. Oyoka sikoyo. Avance, donc reste ezali. Avance oyo ya kolata Et puis papa, oyo te nakresako eloko lokumu ye tata momfoto momfoto sekokongo chef masazo on change de physionomie voilà nasuti no na vacances na mama fo bokende na Chine parce que Ale Mbuyamba akoyamba bino, President Fule Lukisu akoyamba bino, staff mobimba dejà ba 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 ya Tembo Stanley ya Tembo, ba Mara, eh, ba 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 Serge Nzondani. Devos komiboma na yo te mama akoka nde kuna te malili makasi na rhumatisme mama. Bongo Scantin? Scantin? Eh, oh, tout le monde akozala wana. Oyo eza ba 50 francs kala. Non, oyo eza 50 euros. 5 euros. Oyo poto okende. Oyo mbongo ba France. Baliaka ngo kuna na ba français. Oui. Eya mpe bamona yango te. Eh, bongo mokuse boye koleka dola. Oyo eza ntango okende Chine, tie na poche. Eh, franc Macao. Ah. Okende babeti yo mwa tour kuna na Macao. Ah, Macao, ouais. Babeti tour kuna. C'est bon. Donc mwana no aza na mbongo nyonso ya mokili mobimba. Nini? Oza na frère togolais? Togo. Tout. Bongo Dolisie. Tout. Merele Bonzo. Tout. Eza mwana wuta Dolisie aza mwana malamu. Papa nazoya te mwasa provision. Merci. Sikoyo boye nga na memi mpa ya Werrason. Soki na memi mpa ya Werrason, Wera akomi kobwaka. Balobaka yo, bayembaka yo. Babwaka mpe na sisa bidimbu. Sisa bidimbu baza kobwaka Devos epai ya Werrason. Heritier Kakol, meme kakol faut abwako na trop. Papa faut ba sentir ba igualote ba miel. Oui. Faut ba sentir que tu as un fils qui a l'argent. Yo, Dani, lungwa, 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 musopilo mai. Lungwa. Kita, kita. Ndoki. Eh? Uzoba nini ngusana? Eh? Eh? Yo. Toke kuna. Toke. Toke yi. Toke. Likambo nini eloko nini ngusana? Eloko nini? Yaka. Eloko nini ngusana? Eh? Daddy. Yaka. Vwanda, vwanda. Likambo nini olingi osala, Daddy? Eh? Eloko nini olingi osala? Mpo bakanga nga kindoki yango bien bien, oyo panzaka nga sango. Naza koloba na yo. Eh, ngai zoba ya mwana. Oyebi yango te nanu soki okufi nanu ndenge bakoya kozwilo wana okozwa mama na koti mpenza koti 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 kuna na liwa mpo akokende bakotuna yo fimbu akozwa leta akobeta yo hein? Ozangi yebisa ngai eza eloko nini soki moninga azwi na ye Etali yo. Nani abeti? Nani abeti? Alingi komi pendre kuna na sima kuna tala singa. Pendre ndeni? Komi buma ko? Ah! Soki moninga azwi etali yo? Hein? Oyebi ndenge ye azwi? Daddy. Hein? Daddy. Daddy te. Daddy. Oh. Mwana oyo ali malamu te. Ata Yaka kindoki. nanu. Daddy ali malamu te. Azali malamu alinga komitia singa na kingo komi komiboma kuna na nsima kuna. Na posa ya toilette esili ngai. Daddy. Eh? Daddy. Daddy. Ezali nini? Bayebisi yo lokola na loko oso okufi bakundi yo. Daddy. Daddy. Eh? Pas meme 30 ans. Okomi nanu na 30 te nzoto nde kasi eza kokosa bato. Bon, oza oza desespoir comment? Tomonoko ata loko tozosala eloko te tomonoko na biso oyo bongo kufa e dadi. Nga moko nayebi dadi. Oyebi Eh? Nani? Tikala baconseil wana dadi fanda na yo. Tika mwana. Dadi. Mwana tala. Dadi. Dadi tala kosala ngai boye te naza na yo moko. Eh dadi. Mpona nini kosala basala boye te. Nga nalinga koma kasi mwana na ngai soki nalobaka alongba boye pesa ye libele. Nalingaka yo soki balingaka yo mwana nini boye baba ye libele moko abe. Kolela te dadi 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 tala. Zila na bombelaki yo eloko moko tala. Dadi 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 yoka yoka na. Dadi tala mama. Dadi tala mama. Dadi tanzele tanzele ya ye. Dadi telefone wana. Dadi eh. Soki ayoki dadi muntu eh, ayoki eh, Jackie Munzemba akosekula mbala moko. Jackie Munzemba aza na Kinshasa. Awutaki Luanda. Dadi, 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 dadi. Mwana alingi biso te. na mama. Nzambe akosunga yo kozwa mosala. Okozwa mosala nini ya yango 1 kilo ya ngulu oye na mbongo na somme 1 kilo ya ngulu uvutulula menge amba na mwa moteki na pembe dadi utia fufa pembe batia masangu te yaka oh. Tiaye na mokongo, tiaye na mokongo. Dadi otelemisa nga te makolo ekakani awa nalobi akaya ye nalobi ya mbongo ezalaki ya wike inati eloko te kape na lokolo na kaya mbongo ezalaki ya wikei wapi okoboma ngai pamba bibisilanga mbongo bibisinga somba ekilo mwana obetinga be mpo na kape makaya soki kape te okobetinga te nyonso kape na lokolo makaya yango yobeti telema lembisa nzoto makaya obeti nga solo bebi dadi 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 Nayebi nanu te ndenge ezo kanisa. Ton devose kuna ozwa mpasi boye. Ah, nga aza pembeni no, hein? D'accord. Eh. Ah, toza le ton de vous. Naza nga le ton de vous. Navanda awa. Ii nakuya nakuya nasimbi to nakuya ti. Ça va sinon Un peu bien, ça va. Ça va toi? Yes. Ouais. Ça va bien. Ça va? Il est temps de vis. Non, moi je suis ravi. Je suis facilement. Si ntango tosololi wana lokola nazala kopi moko te ville na bango donc se retrouve. Apesaki numéro na nga. Nayibaki yo na telefone ti nayibaki yo mpa ya Didier mobala ya Lizi na telefone. Filo lokuta mekupani. Nayibaki yo kuna pa biscuit. Biscuit. Boni orevese biscuit boye. Na revese te. Abai babomba. Abai babomba. Eh. Asaki ba recherche na. Eza mpe biscuit ta pièce bomoni yango mabe ton devoir. Non, je suis très content de boye. Botalaka bino aleki ya. Talaka yo avi moko ya play banda kala nga noloba obiki nga banda akona no sepe anomi nga bito devoir azalaka garçon très gentil ayebi osula na bato aboma sympa nga banda kala noloba. Ya Nico. Mais ça va. Ton devos. Votre santé, hein? Merci. Toto tu nani? Jeep wana FG wana ya yo. Votre santé, hein? Oki naza pressé répondre nga na FG wana ya yo. Wana na bomoni te. Oza na Amer, oza na FG. Oza na Kiset. Eh! Na bomoni te. Ton divorce. Kala mingi te na somba hélicoptère. Ya solo. Oui, ba embouteillage na Kinshasa na zokoka mosu te. Hélicoptère mbala moko na plané. Wana oinvite nga toye biso Lubumbashi tokokutana na Moïse Katumbi. Non, pas de problème. Apatuka bangu. Lubumbashi moto azaka kuna ezaka papi Zagombila. Oh. Nga nasomaka makambo na nga. Moni owelisaka bo ezaka nini yango? Ozomona teke pala devos ndenge tofandi bobo ye moko bazosepela mpenzaka pa de tala pa devos. Non. Bangana. Ola peut-être non. Non, laptop na ngai. Sila. Eh. Sila. Non. Ah, peshanga tikanga na vibre na ngai okasi nga te tikanga na vibre tikanga na vibre na ngai soki nabeta bamai na ngai kolinga okota ndenge wana te oh. Euh, moni nabengai bino euh, ezala te ke non vie angindi na quartier vie atiki baleki mosika ntango obiki bandaka osipeno ngai oloba nosi mpo oloba eh? Ah, ngai oloba na yo pade eh, nga kutu banda kala kuna ndoyisa esinga i nasepelaka na ton devos ah, te moi ya ton devos ba bato baoresir na vie mais te maka keka bato basongisongi kaka quartier bazosala keka tozalaka toujours ba problème e iphone mamai to devos wa biloko eh e nga banda kala kona bakiti rendez-vous sana sepelaka na nga ah, bamai nyoka neti ba claude iba i rendez-vous eh taka neti ovandi bo feeling obiki epesi estima omoki momoni eh mombona jekamine ezanga ndeni ebimisa milinga 51 eleki ti lelo ozaka na 51 oyo bakabelaka kokabela bato bawelaka yana mongo osima na mongo nga so nazalaka mama na bino zemi wana me bobima te mpo ya perte ya pamba na ya konyokama nde mpo komisa babiloko lokola bino ton divorce oza biko papa nga mwasi naza pembeni makanisi ekiyo mobali na nga Esa omoni papa ya bino. Nakanisi kaka kala, le passé, nakanisi le passé, comment. Okanisa le passé te nga nani naza naye ko effacer te balobaka effacer le tableau nga éponge te papa. Sila mwasi aza mpe bote mobali. Aza mobali na ngai. Kozala na apaisé. Compromis eli awa. Non, moi problème ezali awa. Ah, mais non nga nalinga te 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 tika nanu tika nanu chéri tika nanu biloko nini bokomobeta wana na miso na ngai olingi otrompe ngai naza pembeni yawa nabengaki dadi falaki ya to rejoindre biso mais biso okosala nga bongo te oye mibali boni yo botola ngai soki bato bakomi koya vers ngai oyo okati wana obebisi makambo nyonso eza nini yango isi okotiki na ngai ta devose te Atiki yo dadi te. Nakei devos odecevoir nga te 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 nakei devos eloko tobandi kobanda bie bandi kopesa nango bo olingo obebisa nango kati ko yoka yoka moni nabengai bino quand même mpona offrir bino soirée moko week-end moko bo ensemble tozala ensemble awa na Africa Dream. Ye azala ni makambo makasi nga azalaka na nga souple obike nga mbala moko ekosimba nango. Parce que awa chaque vendredi toza na happy hour. Ah bon? Happy hour. Donc, euh, oh, en anglais. Non, happy hour. Donc, eza vendredi moko ya esengo. Awa. Awa na Afrique. Mibali pe bayaka. Non, tout le monde aoya na happy hour wana. Wana kiti moto. Bière locale eza na moins cher. Ya solo. Ngai moni ko tema na mbongo ebele nakangaka bato nyonso bakotaka awa. Wow. Nabengi bino chaque vendredi. Chaque vendredi de 16h à 20h. Ah oh, chaque vendredi hein. Oui oui. Happy hour. Happy hour. Mama eh. Non, donc buffet, buffet mamutu ya kolia ezali et puis buffet chaque jour ezali awa. Nazoba tolekaka na biso awa na boulevard awa kota cimetière tolekaka na biso nabangaka na ngaka kokotanga bi e oseki kaka eh. Ba 200 300 Non, awa donc c'est pour tout le monde. Oh. Et puis classe eza trop classe hein. Non, ça va ça. Nga akei naosepela devosi nakosupporte komona biloko ya boye te ya solo te trompe nga boye ata yo moko.